Tolobela mboka Wele tosuwa kabimisa na poasa. Ba député to votaki bazo salarien. Bazo salarien. Tokende na funa bazo salarien. Bazo salarien. Komo tolega na mwamba bazo salarien. Bazo salarien. Tokende lukunga bazo salarien. Bazo salarien. Na maboko kula bibembe bazo salarien. Bazo salarien. Toto mwana changu bazo salarien. Bazo salarien. Bazo salarien. Bazo salarien. Alakolali molili. Bazo salarien. Bazo salarien. Kulune paye. Bazo salarien. Bazo salarien. Alakolali mama. Bazo salarien. Bazo salarien. Kolali wapi. Bazo salarien. Bazo salarien. Na ba ndekone biologique était alobi ufa ko fete na ba fait. C'est votre mon ami. Tu récibi nos beautés. Alléluia. Toya bibino. Tu récibi nos beautés. Alléluia. Toya bibino. Elvino, ça qui a l'os, 5 sacs c'est Moukei. Chokei. Bonne année! Vie, Mbande. C'est peu comme on a bien pour appeler les orphelines de père et de mère. Ngole na baki na kolamba ndako na ngate funa liana bino sika moko to mela moi ji. Amen. Biloko na bino yoko tika bino yango. Biloko na yoko tika. Biloko na yoko tika ezampona bana aleki nanga bana nangai po balia. Eza biloko ya koteka te. Eza ya kolambela bango po balia baza na bonne mine. Bolu keska chambre froide bo bombisi biloko so boza na congélateur te. Kolambela bango balia bien balia tamba mi balé. Balia ta na tongo na poka pe balie moi fufu a bien. Balia bien. On le na yaki ko partager na mokyo na zaki nango yana ko tikela bino. Merci. C'est votre mon ami. Tu récibi nos beautés. Alléluia. Toya bibino. Tu récibi nos beautés. Alléluia. Toya bibino. Wana seconde maman yo tala bino. Toto mo mabo. Tokei. Bonne année! Sali geste sali pona biso batu ebele baza na mboko baza bato mboko baza na ba millionnaire ba milliardaire basali yango te ye na mokyo azaki nango asepeli ko kabela biso bana ba orphelin tolia na ensemble vraiment nzamba pambole abakisa bisiki ezangaki et puis ezala mbala suka pe ya liboso te mais akoma mama na biso
abosana biso te po biso pe tokobosana te na geste asali lelo na koloba. Bref, merci beaucoup nzamba pambola maman. Merci beaucoup. Très bien. Tobeta maboko. Ngai papa Munongo, naza coordonnateur ya ma famille. Nayambi mama Sylvie na famille na ye, na groupe na ye nyonso na kombo na Nzambe. Na souhaiter bino bienvenue à centre ma famille. Toza na sengo mingi komona bino. Mama bana oyo baza abandonné, bazali ba orphelin. Donc na koloba en bref, centre oyo bandi depuis 2010. Ezaki na sans fil, toza toujours ba locataire, tokenda ko déplacer kaka matata ya bana na kosumba bayer soka visiter biso asetelaka te tout ça yango wana to se retrouver awa. Donc depuis 2010 toza na bango bamosusu bakoli baoyo mpe baza na bafamille toréunifiaka bango soki tozwi abandonné tomoni famille ezali toréunifie tosalaka mpe suivi mpo totangisa bango mpo toyeba bapasi mwana azonga su na balabala te mosala tosalaka yango. Alors ngai naza coordonnateur nazalaki esika mosusu kovanda esika mosusu kovivre esika mosusu koyaka kosala kozonga mais en 2014 nde baéducateur oyo bazalaki kolala na bana mikolo babandaki kokende kolornie bango na badouche. À partir de 2014 tomonaki ke baéducateur wana bayaki mpona kosunga bana oyo te peut-être bayelaki kaka bazwa mwa mbongo bavanda epuis babise bana. Or biso toza baparent oyo tondimaki baparent baza te, biso nde totikali vivant nde baparent ya bana oyo. Yango wana toponaki famille nini ekoya kolala na bana kolamuka na bana bamonanaki te. Oyebi qualification ya bana na biso ya balabala bamosusu baza bandoki famille nini ekolinga eya kosala oyevanda na bango yakisangana na bana na ye. Alors ngai en tant que coordinateur na mwasi na ngai mama Charlotte tondimaki kovanda na kolamuka na bana oyo bao bakoya kosala baya basala bazonga biso mpe bana biso bakola bakenda mais baoyo ya suka ya mibale totikala na bango tosangisa bango depuis 2014 tozala na bango tolalaka tolamuka na bana mpona kosurveiller bana bazala malamu. Voilà en bref ce que je peux vous dire. Je te souhaitais bien.
Maman, il y a des balles la poisson, la papa, biso na milongo. Est-ce que ba komi ko refule bazai roi bazonga yango bana bango. Tozo zonga to komi na bichi bo to kabona papa na mama to mona les souhaiter ande la seigneur ba parce que ça comme na kinga se ola na kinga ande ni non. passe na ma vuta. Non pas parce que tu vas na sa pende. Na kutana na ma do kasi. Yonde na ya. Nga na 13 ans. Asa kwa âge? Asa na 10 ans. So na éviter pour moi na comme na âge à 5 ans. Papa biso maman biso na bien petit. Si na mon na nzela ka batuma boye bazwinga tinde ba komisanga. Donc tu vois papa là. OK. C'est bon là. Se retrouva awa toyaki na papa nanga na mama nanga siko papa nanga abala mwasi mosusu atika mama siko nde eza bongo nabanda mpe na mwasi ya papa biso me mosala na ye konyokolaka ye akovanda depuis ntongo ti pokwa boye yo mosala na osala mosala omona mpe boabisu mosusu mpe boalambi mpe alie aboyi mpe kopesa papa bayoyi be moto jour mobre azongi mboka azongi mboka atindi mbongo nga na mwasi ya papa tozonga mpe mboka me mwasi ya papa atindinga asundoli nga na Kinshasa esika avanda eza te nakoma lipanda na kingasani me nakutana mwa moko ya mwasi kombo na ye ezo nde ayaka nanga awa ayotikanga mpe awa nde tokoma ovanda na bamama. Bonne année! Toi! Maman, ça de les ambitions me fait tout banda. Ah maman. Toujours pas ceux des moutons. Congolais. Banaï, Azane Tanzanie, t'es Burundais, t'es Rwandais. C'est un Congolais. Pour la yo. Le baki lelo. Yina mwanae. Baya lelo. Bakabla de Christ. Un petit lien, batika bombe. Deuxième orphelinat, il fallait la cachiller au lien dans le binon. Il faut Paul, c'est là que nous avons Massina, comme nous appelons la Massina. Nous avons nos zakana bino. On a écouté que nous avons na kamisi pe bino na écouté la bino pour fêter pe na bonne ndingi batcho tsazo fêter. Bon ko fa na ka bote bien pour faut se pe ande biso to se pe la ka bino pe ko se pe la. On a écouté que bino loso yo masoso molikaya bu secret bolia aux anjou to makasi. Olambela bango bien ya koteka te hein. Olambela bango bien balia ka 2 fois par jour. Olambela bango ba bien balia. Même journal le balia bien ba se pelande ba tso bazo se pele banda. Moi ba se pelande. Osopi misiki za boche bo ba kata dansi na bango. Baza la bien baza la société. Ya kana na loba. Merci. Toyambi bino na centre la biso AESD. Aide aux enfants en situation difficile. Awa eza site uniquement pour la bana basi structure na biso to na ba centre 4
awa ezaka ya bana basi moko eza na kinkole ya mibali misusu eza na yolo ya mibali misusu eza esu na lemba ya mibali. Donc nga naza éducatrice sociale na collègue na nga awa toza pour le moment totikali 4 référente na biso aza te azwi empêchement moya ya aza pa auta musika nde toza biso mbale tosalaka rotation. Alors objectif na biso ezalaka ya korecruter bana na niveau ya balabala na niveau mpe na basite na place bazala mpena na balabala na bawenze tokitaka kuna tozala na ambulance na biso tokitaka kuna tosala mosala na butu tokiti kuna tozwi bango toye na bango tozwaka bango par force te ezalaka tolobela bango babolamu oyo centre ezoofrir bango mpona balabala nyonso eza pasi ata kosokola mai babala eza pasi konikela mai ba ezame awa tope baza na mai baa na savon bakolia baza na maître alphabétisation ainsi de suite. Donc tozosala tokoki koresume accompagnement psychosocial tant toyambi mwana toyoki ye nde bomoni bango nyonso awa moto aza na dossier na ye tant toyambi toaccompagne tosalaka mpe banquete mpo tolobake mwana auti na nzete te mwana ndenge aza baza na esika oyo auta tokosola na mwana apesi biso identité na ye ayebisi biso eloko nini esalaki azala na balabala soki tozwi makambo wana nyonso baproblème nyonso to ala tokoprogramme tokokita na bafamille arrivera mpe ke apesi adresse okiti boye okuti bato yango balongwa oke boye babio bawangani oyo toyebi ye te ainsi de suite mais ekoma mpe oke boye nazoluka mwana kingali famille alobi atolukaka ye aza wapi mama ifo tozwa ye topesa coordonné ya centre aye awa azwi mwana asaeli biso décharge tobengi chef du quartier atie wana asignifie biso ke effectivement ye parent mwana azwi mwana ake na mwana nde mosala tosala yango wana na kati na bango awa baorphelin baza awa baorpheline plutôt baza awa ye bomoni ye wana c'est un petit garçon mama na ye atikeli biso ye na age ya 7 mois na age ya 7 mois akimi toyambaki ye na ye atikeli biso ye akimi toluki ye tozwi ye tozongisi ye mpona kostabilize ye tolukaki tokotisa ye ata formation na kamso ya quartier abandaki mpe formation mais après ayeki okima kaka depuis pakima en tout cas sans trace mwana akolika na biso depuis 2017 nde toza na ye akolika na biso bien que a passé vraiment un peu difficile mais pour parler c'était très difficile parce qu'il était traumatisé mais na lisungi kaka ya bamama biso tozawa on a comblé ses vides ya mama na ye nde tosungaki ye. C'est un peu ça en grosso modo le travail que nous réalisons ici. Merci beaucoup maman, merci à toute l'équipe Nzambe asunga bino mingi akanzelo o bino bosali en tout cas vraiment merci beaucoup. Na Congo to telema tolobela mboka ye ole tosuwa kobimbisa na poasa ba député to votaki bazo salarien tokende na funa bazo salarien Congo tolega na mwamba bazo salarien tokende lukunga bazo salarien na baboko kuna bibembe bazo salarien atozonga na changu bazo salarien alakolani molili bazo salarien ekulu ne paye bazo salarien bana balengani ba mama bazo salarien ekolani wape bazo salarien